Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda Radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpo na kotalisa bino basango oyo tobombeli bino ya mboka na biso la Republique democratique du Congo. Lelo tokolobela bino nini bandeko ba bolingo? Lelo tokolobela bino mpo na kotalisa banani yango bazali bapaya. Lelo tokotalisa mpo na koloba banani yango bazali bapaya. Mpo na nini? Mpo ete ntango nyonso tu tozali komona ndenge bato bazali kofungola minoko awa koloba ete ah, kingani wana mopaya, oyo kuna mopaya, oyo kuna mopaya. Me ntango tolobaka ete oyo kuna aza mopaya, oyo kuna aza mopaya, tobosanaka ete ntango tozali koloba ete bango kuna baza bapaya, toza komona bato oyo tozali koakize bazali bapaya, bazali na kati ya Congo, na kati na mboka na bango moko, mabele ya bakoko. Me biso bato oyo tozali kaka libanda tozali koakize ke ah, kuna bapaya, kuna bapaya. Or ke biso moko nde ba vrai bapaya na kati ya bamboka ya bato, bandeko. Lelo oyo komona moto mosusu na kati ya poto aza koloba ete ah, bapaya ba envahir mboka na biso. Me yo na kati ya France ozali nani? Mpo ete na kati ya France oye kaka obimeli bato ngulungulu, o ngai nakimi Kabila, bakomi kopesa yo mwa mbongo na maboko, bakomi kopesa yo mwa bambongo ya social, oye mpo ovandeli bango, après lobi lobi okomi kovimbisa mapeka. Mapeka wana ya mike esali neti ya mwana ngembo, okomi kovimbisa yango. Alors que soki totali malamu bandeko, bino nde moto bozali ba vrai bapaya. Biso na bino nde moto tozali ba vrai bapaya mpo tovandi na mboka ya bato. Mpo ete soki bolingi bolobela likambo ya bapaya, bozonga na bamboka na bino ba na Congo. Tozongi na Congo biso nyonso, wana nde tokomi kolakisa misapi. Olobi ete yo oza mopaya, kende epai na yo. Me yo oza mopaya na mboka ya bato, oza kobeta tolo mpo na koloba ete kuna na Congo bapaya bazali, me yo oza mpe mopaya na mboka ya bato. Boza koyoka soni te? Bino bozali kaka wana oyoka oh bapaya, bapaya na kati ya mboka na biso, bapaya bakoteli biso na Congo. Oui, bapaya bakoteli biso na Congo ndenge bomesana koloba. Me bino moko awa ntango bamindele balobaka likambo contre bapaya, bomonaka ndenge bokomaka. Okomona na ba Facebook baza kokoma pe moto wana aza raciste, moto wana boye. Donc makambo ya bapaya ntango bino bolobaka yango boyebaka pe eswaka. Donc biso tokanisaka ntango bino bolobaka makambo oyo bapaya, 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 tokanisaka bino nde bozali ba anti bapaya. Ata soki balobeli bino likambo ya bapaya ekosala bino eloko te. Nzoka nde bino moko mpe bomonaka ete eswaka. Okomona moto mosusu na Facebook aye aza kokoma ete moto français wana makambo aza koloba mpo na bapaya aza raciste. O ndeko, azala lisusu raciste ya ndenge nini? Ebongo bino ntango bofungolaka monoko mpo na koloba ete Joseph Kabila boye boye, boyebaka te ke bino mpe boza ba raciste? Bandeko, Babiloko mosusu basalaka, soki mpenza balobi bavandisa bato, bavandisa mitu, babanda kolanda bamakambo oyo ndenge bakongole balobaka lobaka. Bandeko, bakomedie bazali ebele. Bandeko, botala par exemple bato mosusu oyo bazali koloba ete anda na mboka na biso bapaya batondi. Me bozali kolela ete bapaya batondeli biso na mboka, me bafrançais mpe babanda kolela sikoyo ke ana bapaya batondeli biso bamboka, babwaka bino libanda. Mpo ete soki totali mpe malamu na bafrançais na bino bovandi, eloko ya malonga bosalaka te, bobalukaka balukaka kaka kozelaka mbongo ya social. Bamosusu kutu bakoma kotinda basi na bango bakendeke kosala misala mpo ete bango bazelaka mbongo ya salaire na fin du mois. Ah, congolais, congolais, congolais amikomisi mwasi na poto, mwasi akomi mobali. Et puis na suka mpe okomona mpe congolais wana avimbisi mapeka lokola koko ya ngembo. Eh, tia mbongo wana, totala bamakambo oyo tokosala mpo na mwa. Eh! Vraiment, basi lelo bakoma komona pasi likolo ya bato oyo lelo bakoma kolela wana mboka na biso Congo, mboka na bino Congo. Ebongo yo ndenge ozali kolela wana bapaya na Congo, kaka koloba likambo ya bapaya, likambo ya bapaya, yo moko mpe mopaya, koliaka kaka bambongo ya bamindele awa na makambo ya lokuta, oyoka ta ya soni te? Tala ndenge bafoto na bango ezali koleka. Bandeko, bapaya bango moko, bavrai bapaya, baza kobenga Joseph Kabila mopaya. Bino moko bapaya, e bapaya, tala ndenge bapaya bavandi na bamboka ya bato na bapoto. Oyebi ke bato oyo ntango balobaka makambo, babosanaka ete bango moko mpe baza bapaya. Ntango baza koloba bapaya bakoteli biso na mboka, me bino mpe bapaya bokoteli bamindele na mboka na bango. Bozonga na Kongo, bovandi awa mpo na nini? Kokamwa, bandeko, kokamwa. Balingi kozonga na mboka te, bakangameli bato kaka awa. Olie mpe bovanda kimia, no oyo bapaya bakoteli bino na mboka. Me bamindele yango mpe baloba lelo bo bino mpe boza koloba kaka bapaya, bino mpe bozonga na mboka na bino. Omoni, boyokaka soni na makambo mosusu mpo na koloba. Papa Roger, napesi yo maloba.